Mbote na balandi nyonso ya chaîne na biso YouTube les recettes de mère Elia. Pe na ba abonné nyonso ya ba page na biso Facebook les recettes de mère Elia. Lelo na yeli bino recette moko simple à l'européenne, comment le faire. Tout ça ba période ba fête. Donc du coup, na yeli bino recette moko simple. Na sima sala ki on a check na page na biso, mais to zo ki ba message ba maman mususu ba loba ke non mère Elia la ki sa biso ndenge ya kusala recette wana ndenge bozomona awa na yelo ko souhaiter ba joyeux Noël ba bonne année na bandako na bino kimia ya nzambe pe na libota mobimba na souhaiter bino ba joyeux Noël pe ba bonne année nazo la sabino recette na ngai lelo eza ngo simple okoki ko sala mo pe yo moko na ndako donc na yeko la kisa biloko nazo salela ndenge bozomona liboso na ngai wana na sala côte de porc to benga ngo pe moko spiring na ba o ba yebi kombo ya côte de porc to benga ngo spiring ba côte de porc na ngai yango yo bokomona ndenge na kusala na kokalinga yango et puis na ko accompagner yango na crème fraîche na sauce ya champignon. Sauce ya champignon na ngai na kusala yango na crème fraîche na matungulu bokomona tango na kusala yango et puis na za na pomme de terre na ngai na kusala pomme de terre na ngai sauté bokomona na ko éplucher yango na kopisa yango na mo épice bokomona ndenge na ko sala pomme nini pomme sauté na ngai. Donc na bandeli naza na côte de porc na kosala ngo ya kokalinga sauce oyo ko accompagner ngo eza sauce aux champignons ba champignons na ngai yango ya ba boîte na sombaki yango yo ba champignons ba boîte naza ngo 4 pour na kosala sauce na ngai ebele eza pour na libota mobimba naza na crème fraîche na ngai pe yango yo ndenge bozomona na sombi crème fraîche entière épaissée. Naza ngo 3 boîtes pour na kosala sauce na ngai ebele eza pour na famille pe naza na ba pomme de terre na ngai yango yo tokobanda bokomona ndenge na kobanda kosala recette na ngai nazo za ba côte de porc na ngai bokomona nazo sukola ngo bon kosukola ezo dépendre na mona ba maman misusu ba sukola na bango te balobaka ndenge ba tosomaka boye ezaka déjà lavé, mais moi je préfère encore les laver. Na préfère na laver et puis na épicer na kotokisa yango na pas vraiment kotokisa donc ezo kaka moi moto mukie na épice na ngai ezo dépendre ndenge osalelaka na mona ba maman misusu bazwa kaka boye azui ya sali boye azui a épisa mbala moko. Menga na nanu na tokisi yango mwa ndambu po na kozala na posa ya jus oyo na kotokisa yango na kotokisa yango na mwa matungulu na chamo déjà na moto ici na kotokisa na kotokisa te eza kaka ezokota kaka moto na kotia matungulu donc ekota kaka moto na ozala na posa ya jus wana mpona basalela yango sauce na ngai ya crème fraîche ya champignon donc nazotia ekota kaka moto cube na ngai bon cube na ngai nazotia yango na mesure nayebi ndenge nazosalela nazotia oyo poivre noir natie poivre noir nazotia poivre noir
kosangisa etoka kaka mongo. Ah, sikoyo pendant que natie côte de porc nanga na moto po ebimisa kaka jus, naza koéplucher ba pomme de terre na ngai mpona tokisa yango. Po soki ozosala pomme de terre sauté, il faut nanu otokisa nini pomme de terre na yo na ba épice. Nde sikoyo okotokisa yango makasi te, eza kaka ezwa mpe kaka moto po okoki kotokisa yango te na sens que non edeba te. Donc eza kaka épice ekota. Après avoir kotoka, et ça peut-être 15 à 20 minutes après avoir kotoka, et sikoyo okosopa mai o tokisa di pomme de terre na yo. Et c'est par après tia moi persil, ce qu'on a la persil. Ou bien, bon, moi je préfère que tu aies persil, mais ce qu'on a la persil, on peut tia ciboulette, au bois qui licolo, au tia moi ou une lambu, allez, au tia mon four. Ce qu'on a la four, et ça on peut crafter. Tu peux aussi kalingango après avoir kotokisa na ba épice na yo kwa kimai okoki pe kotokisa ngo okoki pe kokalingango na kikalungu na mafuta soko za na nini na four te, mais nga kosala na four lokola four ezali eza ba recette ozolakisa po bato mosusu amona poasola asala mwa recette moko à l'européenne azomona peut-être eza grave ou bien c'est beaucoup de dépenses, tout ça pour nous. Quand on a ça des dépenses, ça a tout simple. Tout le dépense la salle, si on a aucun compter, peut-être on a encore dépensé 20 €. Tu vois, avec 20 € déjà, famille mobile est lié bien. Au lieu à chaque fois, tout ça n'a pas monotomie, à chaque fois mange du podou, dessous, tu vois. Donc on peut aussi de fois commencer à changer. Yango eza but ya page na biso. Ceux qui ont nos s'abonner na page na biso YouTube T, les recettes de Mère Elia, s'abonner, ko s'abonner en tout cas ba maman écoutera nango eloko mon côté. Eza ka que non OK ka la place ma commis s'abonner, au s'abonner. Tu ne perds rien, bo s'abonner ka pour bon encourager ka biso to c'est la kabino susu ba recette. Bo s'abonner pe bozo partager na baninga mususu pour encourager pe biso, bo tike la biso pe ba commentaire. Et encourage à cas pour ça la bisous. Pour le moment, ah ouais, non, tu peux aussi ça pour éplucher la pomme de terre pareil. Koyo, na kolukana katango. Pendant ce temps, na tia déjà huile nangai. Bomoni viande nangai, na lobaki nazaka na posa jus et bima. Pour jus oyonde na ozana posa nango. Na ozana posa ya jus o. Na c'est la on peut crème fraîche nangai ozala kitoko. Donc, na longoli kaka na tika kaka jus ekita ekota pe mwa mbungwa esko na kokali nango. Awa, na sima oti kosisa ko éplucher pomme de terre nanga na kokata ngo mpona pesa ngo ba forme na koki kosala ngo ba boyete. Donc, osenga il faut kokata ngo po ezala na forme kitoko ntango kotia na sani na yo. Kata ngo mikete nazo kata ngo minene. Nachi ba pomme de terre na évier na ngai. Dans le coin, en tout cas, j'ai toujours l'habitude de bien nettoyer. Et bien, ils ont toujours propre pour ma salle et la cabine pour battre. Donc, les mamans à la maison ont l'habitude de bien laver vos éviers. La cuisine, elle sera toujours propre. Oui, le moment, c'est quoi yo? Natie déjà pomme de terre nanga na monto bien ngo nazo tokisa na ba keza pomme de terre sauté na kati kati ngo bien ndengo moni na tiango na moto na tiena mungwa na kati na matungulu na nga ko tokisa toujours na matungulu ko ekota mako awa na tie kuyi ngai nene spirang nanga na ba kina na posa jus nango etanga yango yo na ko misko ko kali na spirang ngai les autres dépendent de la manière dont on fait la spirang. Là, il y a une cuisine européenne, mais congolaise.
mais balisusu mpe balingaka na bango viande ezala saignant, mais biso topréféra vraiment kolia viande saignant te, yango natika yango na moto na etoka moke jus nango ekita nde ya pesi oyo nakokalinga, mais jus oyo nakozala na posa nango mpona osala yango crème fraîche sauce ya champignon na ngai ya crème fraîche na osala yango na jus oyo bomona ndenge tokosala ekobima kitoko. Nakotika sikoyo pomme de terre na ngai etoka pendant que nazokalinga spirale na ngai, donc eza recette moko eumelaka nango te, donc nakokotya maximum 1 heure biloko nango ebeli famille elie, donc eza yango compliqué te, c'est simple. Soki bolandi kaka ndenge nazosala awa bokomona eza yango compliqué te, eza mpe difficile te, donc oki koproduire yango mpe na ndako, donc okoka na kosala yango mpe de temps en temps. Sikoyo nayo kolakisa pomme de terre na ngai natokisi yango mais etoka eleka makasi te, donc namoni bayekoki mpo nazotya yango na four, donc faut pas elemba makasi. Namoni déjà boye ça va, nakoki sikoyo nazopase yango na passoire na ngai mpo natya yango sikoyo na four. Soki bokomaka te bokomona eza kaka makasi. Eza kaka makasi mpo eteba te, bomoni sikoyo nakotya persil na nga. Soki oza na persil kotie, soki oza na persil te okotya mpe ciboulette, nde sikoyo okozwa otie na sani na yo mpo otya na four. Sani na nga na kosalela yango oyo mpo natya ba pomme de terre na yo na four, donc eza pomme de terre saute nde tozosala. Otokisi pomme de terre na yo osopi mai nde sikoyo otya yango na sani na yo ale otya yango na four. Soko moni koza na ona four te okoki mpe kokalinga eza nango problème te, eza kaka pomme de terre sauté. Bomona nasisi kopase nakotya yango na sani na nga, nakotya persil ou ciboulette. Soko oza na persil te osali ciboulette, soko oza na ciboulette te osali persil. Awa sikoyo nape deja ba pomme de terre na nga na kati ya sani na ngai, nakotya huile. Soko ozaki na huile okoki mpe kotya beurre po apekisa yango. Nakotya huile moke, natie huile moke, natie mpe beurre moke po epesa kitoko. Omoni nabaki soki eza na persil mpe oyoki kotya ciboulette, napesa bakoka boye nayoti yango so na four na ngai eza deja chauffe. Natia yango na kati pomme de terre sauté na nga bomoni. Awa sikoyo nazosala deja crème fraîche na nga au champignon, natie huile na nga na moto naye kotya so motongoli. Naosala sauce de champignon, nazokalinga matungulu na ngai, natie mungwa te. Pourquoi? Mpona lobaki jus oyo natokiselaki ezali na ngai yango nde nakotya yango na sauce na ngai. Jus na ngai oyo eza deja na mungwa, soki obakisi mungwa peut-être mungwa ekoleka, mais soki ozolamba ifo ozalaka na bakalkile ya mungwa. Matungulu nango eza neti kobela nde nakozwa bachampignon na ngai yango oyo eza bachampignon ya boîte. Naseli 4 boîtes pour nazosala sauce na ngai ezala ebele naye kotya na kati ya matungulu na ngai. Nazokalinga champignon na ngai na matungulu, nakozwa poivre noir nazotya moke, sauce na ngai na lobi eza deja na mungwa, ngai naotya mungwa moke kaka eza nazokalinga nini na ngai nazoyeba batokete na lobi moke mingi te mpo eleka te, natie kaka moke kobalela
Ah, nazokalinga kaka ba champignon na ngai nazalaki na posa edove sikoyo edove nakozwa champignon na ngai nazotiango sikoyo na sauce na ngai oyo natulisela ye nyama oyo nalobaki natie ba champignon na ngai kati nazalaki na posa edove moni edove natiango na kati nde sikoyo nakozwa crème na ngai crème fraîche na ngai nazotia na kati ya ngai spireng na ngai yango oyo déjà grillé nasina grillé spireng na ngai nazosala sikoyo sauce na ngai ya champignon oyo koaccompagner nyama na ngai nakotia épice te nakotia eloko moko te omoni crème fraîche na ngai yango oyo nasali 3 boîtes sauce champignon ndenge kozomona nasali 4 boîtes et puis 3 boîtes ya minene je crois eza 50 centilitres on a la crème fraîche nanga au champignon. Dès qu'on a kotika ngo etoka même pendant 10 à 15 minutes. Donc na koma l'accent ngo pour ezikate donc nazo linga sikoyo et se concentrer. Ndenge bozomona wana na kotika ngo sikoyo etoka. 10 à 15 minutes mais na kotala ngo tout le temps pour biloko na ngai crème na sauce na ngai ezikate. Awa déjà spireng na ngai grillé yango yo ndenge bozomona natie pomme de terre sauté na ngai na four omoni ebandi déjà kodore likolo donc dans moins d'une heure recette na yo nyonso tout réalise yango et c'est bon tozozela sikoyo crème fraîche na ngai awa ebandi kotoka tozozela sikoyo finition nango bokomona ndenge tokosala donc nakomi presque na suka ya recette na ngai donc nazo invité ba maman ba papa bilenge bo s'abonner na page na biso ya les recettes ya mère Elia na YouTube na Facebook ceux qui bobeti les recettes de mère Elia bo na biso to partageaka souvent ba recettes na biso o to salaka to partageaka ngokuna bo tchaka ba like bo commentaka pour et encourageaka biso na lingi bino mingi ba bonne fête na bandako na bino ba joyeux Noël to na période ba fête donc na souhaiter bino ba bonne fête ya nouvel an 2020 Nzambe azala na bino pour moi la finition ya biloko na ngai naza déjà na suka yango nazo souhaiter bino déjà merci na bino nyonso o bolandaka biso o bo continuaka ko landa biso o osabonaka o bo partageaka pe ba recette na biso na lingi bino mingi bon moi la finition na biso ya biloko na ngai na suka donc na profiter et ça la vraiment l'habitude na ngai te na souhaiter quand même ba joyeux Noël na ba maman on a travaillé na bango na souhaiter ba joyeux Noël na ngai na maman Rachel pas nous to travailler à penae na souhaiter ba joyeux Noël na na famille Toussekou ya maman Toussekou bibiche to travailler à penae na souhaiter ba joyeux Noël na ba bonne fête na mobile na ngai na dibota na biso famille Bongeli na famille Vibila maman Nanette na souhaiter bien ba joyeux Noël batu nyonso bazaka na biso grâce na États-Unis batu nyonso balanda biso ba partager ba vidéo na biso Dorka na souhaiter ba joyeux Noël madame Ornella Wamba na souhaité pe ba joyeux Noël na yo
la famille Tikala, la joyeux Noël, la famille Nyos na libota mobima. Bah on a cité ba kombote, et ça te gana bosani. Prochainement, on a souhaité vino. Donc recette un peu comme presque na suka, bokomona sima. C'est bon. Mayo kota la pomme de terre sautée na ngai, bomoni. Donc ça déjà presque. Donc on dit qu'on sous 5 minutes et puis c'est prêt. Pomme de terre sautée na ngai, bomoni na la c'est qui ndenge to banda ki on est bandé. Ce qu'on a moni c'est belli mais on dit qu'on sous 5 minutes pendant que na so dresser table na ngai. Donc il faut que la crème fraîche. Bomoni crème fraîche na ngai yango. Oh donc ko sala ya sauce au champignon. Bomoni ndenge bimi crème fraîche na ngai yango. Donc c'est un simple. En moins d'une heure, vous réalisez recette nayo ya une pomme de terre sautée au spiring grillé à la sauce aux champignons. Donc simple, très bon. Donc famille et ses pays. Cuisine européenne à la congolaise. Merci et bon appétit chez vous. L'Afrique.